Mesdames et Messieurs, merci de votre fidélité sur le Congo Live. Merci de votre fidélité sur le Congo Live matin, Bienvenue à tous et à toutes. Bernard Wallace matin, Bernard, bonjour, et bienvenue. Bonjour bonjour monsieur les journalistes. vraiment très bien récit sur ton plateau Congo Live TV. Vous allez bien Très très bien mon amboka. OK. vous avez des informations et... ce matin. Oui oui, informations jara que avant to banda information ton walelo to bandika na moi lissese muké. Euh lissese ton walelo vendredi elobiké. Ngungi a kanisaka bazobe telaimaboka. Ngungi a kanisaka bazobe baluayeboy ngungi akanisaka bazobetela ye maboko zoa bazoluka ndenge nini yaoboma ye tokoti na baaktualité na biso ya ntongwa lelo eh, vnddi tobandi na no, na aktualité ya moushake eh, balani na ngai ya kongo live tv baobamesana kolanda chaîne kitoko lokola oyo epesaka bainformation yatem réele Euh, bitumba ezo continuer kaka na niveau ya mushak bacompatriote na biso bazolashete baza vraiment motsrimoto koté wana euh, ya kolobake to garde kaka c froid na biso ende kaka ezala chaque jour parceque musala oy ezosalema bakoté wana eza musalamoo ya blage te nemi ayebi très bien ke lelo eza le 8 alors le 8 décembre e, 2023 ilaue nayeoo noobbandaokendeyamakambo na nyonso wana nei azosala maemanso amona ndenge nini akorpere ata bamboka mikemike poure lisusunfianceezongela yeoo eza nango vis -vis, na maambo yonso wan ya kokende ya balie na yeonsana eza dkofriste ye ndozomona e azosala kakabao ndenge na ndenge mpo azwa babisika mukemuke ma par rappore na situation amoshaki bitumba eza kaka wana bafar de se na biso bazolashe te e mata ekita balobi rebele akonyata awa te nde ozomona bazobunda na ye bazobeta ye don no? bitumba eza kafukafu baperte oyo barebele baza enregistre nayebisi bino balandi na ba ngai ya kongola vtv bo bamesana kolanda biso bakote oyo tala na bamindele donk lisusu ya kokamwa ndene kaka tolobelaka bino chaque jour rebelle aza soutenir na hau niveau presqe 70 ya en monde entier ezo so soutenir rebele tala kaka baniveu wana oyo congolais e congolaise ndenge tolingi mboka na biso ntemps ya kotikela lisusu monguna nten eza te cet le moma ya kodefendre mboka na biso na banivou nyonso mpo tomona ndenge nini eh, totikala na kimia alor komba ezocontinue kaka na koté ya mushaki rebele azosibir bamindele bazokufa kote na ye ebele parsque atondi na bamindele atondi na bogande ba oyo baye lisusu kosoutenir ye makasi caselan étien ba compatriote na biso azalendo na bafar de ce bazosala msala Mais c'est le journaliste vis-à-vis -vis de la situation à C'est ça. D'accord. Vous avez des informations Oui, oui. Les informations sont très bien Ceux qui ont les rebelles sont Mali, les oui. rebelles oui. sont basés Gabon, les rebelles sont République centrafricaine, les rebelles sont Ba basi ba ye na bango epai ya kagame mpo atinda bango na 123 ndi ozomona uh, rebelle azozwa shaque jour nayebisi mwana mboka barenfore moko ya kosakana te e nzambe mpe azoconfondre kaka bango parske ifo tala bibembe oyo surtut na afrontema ya lobi jedi ifo tala bibembe oyo ya kote ya rebele bamindele les centrafricains ebélé belé ba, ba rebélo nyoso bazayi kuna ba kota ba Mali ba kota ba Gabon ba, ba centrafricain bango nyoso wana e français ba, ba Percy Kagame po ba ya toujours quoi ke biso le moment est arrivé pour na kisake to savent vraiment en tout cas ai naba impérialiste imperialiste ta la soutenir Kagame butuna moi bazotindela e banyangala kata nyonso baresidi nyonso oyo babengamaki na bamboka lokola wana baniger bamali ekonso mpo baya toujour koatake biso peple kongolais ifo boyebaka makambo oyo na surtout mbino bozotala kaka bitumba ndenge nini ezokende bozolinga kaka mbala moko to sisana na ba bato lokola moto oyo azolia biskuit omoma u makambo eza ndenge mosusu ala barebele ya ba bamboka nyonso wana oti kosite france azsoutenir kaka yango azosoutenir kaka rwanda mpo arenforce bamona ndenge nini basala ba, ba, sala, ba, bango. ba sala, na bango basala missio na bango ko ba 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 missio ba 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 na bango ezala kaa toujour kokata kongo oyo surtou kopie richese epui kopesa banyangalakato wana ba 123 ba rwandai oyo azalzala na bango bamona ndenge nini bakota na mboka na biso badodwama n Bah bah bah. On bah. a un bah, bah, placement stratégique. Alors, vis-à-vis de -vis l'Okoana, alors nous sommes toujours impérialistes, nous avons fourni Kagame. bato ebele ya bipai na bipai ya bamboka mosusu mpo báya ko soutenir 123 bámona ndenge nini bakodestabilize biso biso sikoyo peuple kongolais eloko oyo ezokamwisa bato wana parski tosi toyebi deja bapla na bango wana tosi toyebi balie ba nyonso ya kagame nsoni kaka ndenge bango bazalaka nango te To, malgre tosi toyeba makambo nyonso wana bazosala nsoni eleki bango nde bazomitika sikoyo na mpwasa bazosoutenir kaka makambo na bango nzambe y likolo azomona na nzambey likolo Azo confondre bango boutou namoui. Yango na ye lissous natongo le loko yeb sabane konangaye ba kongole ya de pères et de mère. Bo ba baza ya libana na bo ba baza katamboka. To perdre espoir te. Parce que qui so to perdre espoir. Eza lissous konye. Victoire oyo nzambe yemoko moko asia confirmer ango Nzambe asia pesi déjà victoire wana. To garder kaka foi. Parce que nzambe ye moko le bake. E ma kita boza na victware na bino yango tozobetela sete ya koloba to se to ke toselese fere te malgre ndenge 123 aza souteni na ba impérialiste mei victware eza ya biso parske biso tokendaka nilpart te koagresse motu bango kaka wana ba imperialiste na motu na bango kagame nde baya koatakaka biso chaque jour mei kaslane tien tooselese fere te okomona ndenge nini match ezokende sikoyo nakosila nayebisaki bino lafoi pasawake toza na match e, oyo babengaka finale finale nde oyo ezoleka sikoyo 123 amoni papa na mama na e, ba ye bazokende ye moko akotikala na terren alors viz-avi na eloko wana akoselese fer te biso sikoyo tosi tolobi lelo le 8 ultimateme oyo bapesaki na 123na ac ezosila awa sikoy toosenga na, e to na bakonzamboka baoyo nyonso ezalaki ya ssele se fe na zr esila nango tobeta sikoyo monguna na ndenge moko ya kosakana te bitumba eza na bazamba kuna to bombarde place nyonso oyo rebele ayali to bombarde to recipere mboka na biso tala banive bamwishaki wana kaka barwande tuti kaka nde bazalaka wana vo vupense ke bisika wana esika roande tuti ayali akozanga kokɔtisa ndeko naye rwande tuti je crois ce nom donc c'est ça roande basalaka toujours la même idéologie yakokote sande konei place nyoso oyo ya yali so kozomona so, bitumba nyoso oyo un vrai toi jour récupérer récupérer parce que ba place belé belé ba roande tout yo ba kuna des années des années ndo zomona tobeti lelo rebele quelques jour après omoni lisusu rebele arevenir place wana parcque bato ba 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 na ye ba bandeko si na ye barwande tuti batondi na baplace wana ilfau sikoyo guverneme na biso ebombarde baplace nyonso wana tokozlasutokozala lisusu na tente ya kolobaki vol voilà, cese lef onai pitie de nos populaio population wanabaa barwande ba don ilfkobeta bango pare bazalaka complicité na rebele bazalaka complicité na rebele don cesa euh, bandeko na ngai ya kongo live tv boobamesana ba, kolanda bachane oyo chaine oyo epesaka bino ba information ata reele cesa la situation ndenge nalobi ke bafrancais bazotika te kosoutenir kagame nde ozomona bayeli biso engulupa ya barebele oyo bautaki baniger malimali mpourke Mali, baya koatake biso desision ka ezaka moko epuis final eza finale nyonso wana bozomona to perdre espoir te parcke nzambe ase apromete deja biso victoire systeme to ndenge tokokende yango eza systeme en avant en avant lelo le witi match esili e ase ezodégage na mabele na biso bino baoganda ata ndenge bozomibeta tole te bokobima te lelo le witi bozobima tomoni ndenge nini baogande bayei korenforce 123 bah yé parce que bibé mena bango yali déjà yabo gandé déjà na bibundeli na bango nyoso tomoni yango alors le l'au le huit des matchs sills à partir de l'au 9, neuf place nyoso et y'a c'est azalaki na un vingt trois azalaki bah, faire de baba na déjà qu'on et puis tout le monde a négéninin tout récupère un bon kaka toujours continuer car toujours na nanga malaninanga ya congolais VTV bawebamesana kolanda chaine oyo epesa toujours bango ba information ya kitoko surtout a temps réele 123 na minite oyo bango moko bayebi intérieuremen bakoki kozwa goma te parcke na niveau oyo resistance na biso eyali yango bazobanga bazobanga na sansa ndenge nini bayebi tres bien ke bakozwa goma te soki ozwa mona bazosala baatake moko boya museleke te museleke te ce uni faso ya kotala ndenge nini soki guvernema ekoya lisusu koloba tosolola ndenge mokonzi ya so e sou mo mboka aloba deja depuis kalake nakoki lisusu kosolola na, li sou na badongolo miso oyo te alor eloko wana eswaka bango na motema sok ozwa mona ato batake moko songolosongolosongolo 12 azazwa bavilage moko boye sus so komplicité ya bamonusko na ba eac na bandeko na bango barande batuti oyo bazalakazalka ba bisika wana eza seune fao ya koluka ndenge nini guverneme so koki korevenir lisusu na dialoge omoma u peuple congolais nyonso aza nsima Pona Koloba. jamais jamais dialogue na Rwanda, jamais jamais dialogue na M23. C'est ça. Yango wana ozo mona, baza mal à l'aise, bazo C'est une guerre de stimulus. Ils sont en train de faire la stimulation pour que le gouvernement est la nengenini et ça la réaction. Il y a dialogue. Au moment où ce n'est plus le temps, il y a qu'au dialoguer na batulokola wana. Nengelelo le ultimatum pesaki et l'ongwa. awa sikoyo bibundeli na biso nyonso elamuka kongo eza kongo ya mfumusu simokimbangu ya nkondo oy e etienikisekedi sikoyo frape elata nango sikoyo baplace nyonso wana tomona ndenge nini kongo ezala sikoyo libere 123 eyebi na motema nayeke ekozwaka om ekozwaka jamais goma, eko goma. na bisika nyonso oyo bazwa atake eza gerre moko ya kolinga kosimile guvernema na biso soki bakosola na bango omoma u ntan wana esekomi nayngo deja revolu yango wana bandeko na ngai balandi na ngai ya kongo live tv botikalaka koyeba eloko wana jamaijamai tokoki kosola esusu na banguna wana te malgre bazosala batake wana Position à le gouvernement, c'est ça, mais c'est les journalistes vis-à-vis de ma je, je, je félicite nos forces armées qui se battent nuit et jour pour défendre l'intégrité territoriale de notre pays, ouais, ouais. notamment dans le nord qui Mais sachez bien que nous nous battons contre l'M23. Ouais. Mais nous sommes en train de nous battre. Donc il a dit, mais sachez bien que nous ne nous battons pas contre l'M23. me cesa mbala boni todenonsa mbala boni toloba eloko wana rwanda nde kaka motu azobundisa biso talá bibembe oyo ekufaki lindi mardi mercredi otali mpena ebembe ya rwanda motusi ndenge alali donc rdf donc e force ya rwanda force ya rwanda nde gere yango siko wana yo kanisi mokonzi monene lokola jeam pierre bemba akobeta pembeni toza na gerre sikoyo na rwanda sikoyo na minite oy ndenge toyali mwana mboka ndenge tosi toyebike toya na gere na rwanda alor nyonso oyo azoluka akozwa yango réison poulake nabandaki na debit ya émissio na ngai ya koloba ke ngungi akanisaka bazobetele maboko zbazoluka ndenge nini ya koboma ye game azokanisa ndenge azaoue par les nitesimpérialite bazoyelaye baebele nyonso ya bamboka wana oyo natangaki ke vl akolonga bafrançais babeteli ye maboko okolonga gere oyo bazoluka siko ndenge nini ya kobae ye tokosilisa wana ye wanaa aztlango aztlango azona baaoyo ndenge ezoleka na monde komba ya risi kuna boye unio européenne ezangi ndenge nini esisa bitumba wana ya, izra, ya, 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 ya israel kutu apalpa ya suda kutu na parlopa lelo oyo événema ya kongo na rwanda kaga mifo amonaka basine deta wana ata bao soutenir ye ndenge nini bazoluka ndenge nini siko ya koboma ye wana bazolinga siko akoboma ye bieb ntango bazosisa bana na ye ya mboka baotindelaye barebele mosusu okokoma ntina niveau ke batourneleye sikoyo kano nde sikoyo akoya koserendre kompte ke na bandaki kosala aventure tala de systeme oyo biso tozwelaki ko ko ye koafaibliri ye kosilisa ba, ye bato na ye nde kaka bongo akoya komikuta azangi nani oyo akotyela ye sécirité alors la, propos wana ya jean pierre mema mokonzi antoukas sesa toa na guere na rwanda na alirio ndenge makambo ezokende bayebi t bie ke soki lelo toangage guerre rwanda eyebi tbie soki lelo ndenge tozokontinue na koagrese kongo ntango siko kongo ekolanse kaka momoko ya koloba iles te maintenat ya koangage guere kagame akolenga lisusu nde ozomona balie na ye wana bazo arme ye butunamwi mpo bazotala kaka ndenge nini biso tokolamuka e voila biloko nyonso oyo mokonzi amboka atikelaki bango ya basese lefe ya kotemporizer situation sur si les champ de bataile lelo lewiti eprendre fim alor awa sikoyo kagame akoyoka siko kongo ndenge nini ezalaka parske kozala bitumba moko ndenge nazobenga yango finale baya sokoi bakosala mosala sikoyo ndenge oyo esengeli vwila toza na bitumba na rwanda meme na bebe aza na kata ya libumu ayebi makambo oyo ke mboka na ngai eza na probleme na rwanda probleme oyo ezali eza guere eza guere gel. wana eza lie na nini kolinga koya kopie mboka na biso kolinga balkanization kolinga Eh, koutilize ba ofisie ya mboka na ngai o détrima toujours ya rwanda e surtout na ba impérialiste wana toujours ndenge ba ba nde ba bango bazalaka toujours kolinga koya kopie kongo nde baage nyonso wana parske bango basalaka ndenge nini bande ba, olinga arrive ya félix antoine kisekedi ndenge bamesana kosala na baguverneme oyo eleka alo nde babanda okanisaki bakosalango lisusu na arrive ya mokwa ntombolo na pouvoir o moma o ce di contrare mokua ntombolo ayaki nzambe atindi ye aza na missio mpo na kongo aza na missio te ya kosinesigne baakor lokola baopoza ba misusu ya kongo na biso bazokende kosine baakore na bakagame pour ke bázwa bapouvware kotoyi epui barasire bakagame ntango bango bakoleka na maponami oyo ya 2023 bakopesa bango eh, baprovinse oyo bakopesa bango baplace nyonso oyo eza strategique ozomona nive wana oyo oh, tolingi lisusu toyebisa bandeko na ngai bakongolais bao bamesana kolanda kongo live tv tala bato oyo bazokende libanda yamboka kokende kosine ko, ba akor epui koluka bapouvwire na bakote wana ntango bango bakolekanaki bokonzi bakopesa lisusu barwande wana ha, bamboka na biso oyo ozomona kongole ifo boyebaka makambo wana bozozalazala nsima ya motu me bozoyeba te baje oyo ezosalema soki omoni moto azobwakela soso loso son no objectif acapture ye alia ye sikoyo aboma ye botika kolandalanda baloso wana bazobwakela bino seuni faso ya koprendre bino anotage baboma sikoyo bino tala bbaopoza ya kongo ndenge bazoluka ba bapouvoire na bango libanda surtout epai ya bakagame wana pourke bamona ndenge nini soki baleki eh? bápesa ba lisusu okay. so kongo na maboko ya ba étranger boyebaka eloko oyo yango ozomona mokonzi ya mboka le de die faci beton azolite pona azolite mpo na eloko wana kongole fungwamamiso motu oyo nyonso ozosoutenir so moto oyo aza na visioya b alingi mboka na yo te ifaut vriment botalaka nano nsima botalaka nano mitema na bino e sir letemps ya kotala ndenge nini ya kochange sik oyo mboka na biso tosoutenir makila na biso to soutenir makila na biso badongolo miso wana o bozomona wana baza au détrime ya ba étranger baza odétrima ya baétranger bato misusu base basignesigne ba akord ntango bango bakozwa chance ya koleka na mboka na mbo biso lokola ba présidat bakopesa lisusu mboka na biso na maboko ya badongolo miso ba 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 wana babalkanisatio ekozala na yngo surtot kolibere bato oyo bapia mboka na biso biloko wana ilf kongole ayebaka yango ilfa kongole ayebaka yango nazosepela naespri patriotike oyo kongola asakomi nango miso naye so efungwami akoselese lisusu ferte ne no ozomona lelo ehe surhe na baopposa oyo baza o détrime ya ba oposa, detrima, étranger tala politike ya felix antoie tisekedi momaifacibeto ndenge eyei koafaiblire oppositio nyonso ata ndenge bazozwa bamongo ba ebelebele ya basoutie visvis na ba impérialiste baokoka kongo te parske makambo na bango nyonso nzambe azoconfondre bango Yangonazo hier bisaba ndeko nangaya Kongola TV boba mesana kolanda chaîne okitoko que vu, le moment est arrivé ko perdre espoir te vie oui, voilà, la... sa vie na Nzambe ndenga sa promettre biso victoire On va parler des élections le président Tshisekedi a annoncé c'est vendredi à Bukavu voilà. goma comment vous vous mobilisez comment tu trouves la mobilisation mobilisatio nayebiso mwana mboka eza na ngo kafukafu talakaka ndenge mongongo na nga ekei mongongo na nga vraiment ezokauka visavis na mobilizatio oy tozosala parske gromabasi balobi ekozala na ngo ville morte epui lisusu bakoyamba mokonzi amboka na ndenge moko oyo abande kosatandere nango te d bachanse oy ese salami donk awa toza nde tozela mokonzi amboka lokola ndenge yesu akɔtaka na yérusalem n cea mobilization eza partout biso kutu tozolala nsima tozosa mosaa moko kafukafu naosisa kaka miswawa tokoti lisusu na terein mpona komobilize ake ya mokonzi ya mboka le idedie fachibeto lincontournable cetdire qui akee ya mokonzi ya mboka na ville goma ezozalazala nayngo vriment vriment mingimingi motu nyonso azosemobilize nazosepela na bagomatrace nyonso bazolobake mokonzi yaka na ka a, a e yo kaka parske ata erope elobi ata etats-unis elobi kongo eza ya yo tala ndenge bagoma trace bazo avance bapropos wana bazoyebisa mokonzi amboka ya na yo ata etats-unis elobi ata erope elobi kongo eza ya yo ata motu moko boye oyo aza na ekongole te aloba vwla voala kongo eza ya yo don nayei biso sango mokonzi mobilization y eza nango auzénit talaka babiso oyo mingongo esekei mpona koprepare arive ya chef de l'etat ilelinike kandidat oyo entoukas akozwa 100 ya vote viz-à-vis na bakongomani mesage eza ka moko ya koloba ke bafardec na biso lelolo8it -le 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 entoukas ultimatume ya eyase baventure wana bafalir na misio na bango esili na mini o sikoyo bobombarde bobeta sikoyo rebele asentir ke tobande kopesa ye hne ya kobeta ye bien te visvis na makambo oyo ezalaki ya sslf awa sslf sioo ndenge ezosila bosala mosala oyo bozwaki na ormatio bobeta penandengebozbeta bosasi 23 mikolo oyo kobanda lendi tii lelo oyo tozomonababibembe motu nyonso akozala naposa azwa imae ya bibembe toa na ango abenga biso après bamissio tokotindelae bimae ya bibembe ya baronde batuti Nous Merci. sommes aussi plus 243 994 28 60 67 Merci. plus 243 81 36 50 364. Bye bye. bye, bye.